tout à dictature. Mais ce bundé tumba toi et bien qu'on nego. Oh là là, la mukabwe, bakangi kab, babengisi kabu. Oh là là, mukabwe, balokoti nani, Jimmy Kitenge, yakolo kota na bala bala, lokola Ndidi. Et comment on a une dictature? Nako benga bakongomani banso. Oyo motema na bango yali na nzela ya mbongwana. Bao ba kolela na pasi mnyoko. Kozanga ya kolia ya komela. Nako benga bango banso. Bayeba kopesa maboko na jama kabungu. Bino banso. E sika fini mokonja mboka na luki yango na moni yango te. Abima mbo wa centaine de millions ki na mbaka. Alo bite mbongo ebungaka. Alo bite mbongo eko bima na mboka. Ba paradis fiscaux. Mbongo eko kende. E sika jama ka laki ya bokonji. Akweko kubima makamba bongo soki ya mwona ki yango te. E sika laki ya laki na mote manakati ya bokonji. Alo bima makamba bongo ya mwona ki yango te. Ala la kabo ala mukalo bayango e bongo mususu alo bibo yanoli makambo ya ram ele koni ya sikali na ram to e batete mbongo e ko kenda kuna amuna te ba o ba ko bunda ba ali nae po ali tango nde ba e tumba bala kisagate to ali na yo e sengete te wale tumba mi tuna ali ngai moko te ba kongomani ba ali na yo o lobi o lobi pona ba kongomani milioni na milioni ya ba kongomani Bali na ye na sima na o alobi akangoli biso Jean-Marc Kabudi akangoli Congo aye koloba o batu baku ko kenda nango na CCC alobi yango na mongongo ni ko po te mabe batele ko confirmer makambo batu balo mabe batele melaka yango mabe ba pa melaka yango na Kabila na Fayulu na Matata na Katumbi te toyeba ko pusana Tous à la lingomba, pour te épaisser sur ma case, il y a qu'au Kanganzera bateau balécate. Y a un gros moni na cesse, mon salé pour ça, ma porte est au coma, la lingomba wa. Toko coma na yango, y a un gros démon toko bigi sa Congo. Bokondi a ses pelas, na ses pelas. Bokondi a wenge musique. Bokondi a wenge musique, après da wenge musique. Bah ça y la banda kale, bah y a qu'au Bokondi, bah y a qu'au Kundola. Bisengo ya bango nyonso akala basaka te na bolenge. Bayo kusema butata mawa. Mawa. Biloko bato sala na mibutu mibale ya bomoi. Mibutu mibale na mitano bayo sango ya kimokolo. Mukonja sepelas mukonja wenge muzika. Ofanso au chef d'état en démocratie ya lakate. Bogo ko sate mbeba mobu ezalika kana moto ya moto moko mobeko ya kapona bato nyonso. Soko ya limbebe ya limbeba pona bato baso. Yo ki wasi bala ki wabi shote tokolongola ngo tokobunda tokolongola ngo batiki be mibeko nyonso ya kala bongo boko sala état de droit boni kana ma monoko mibeko boko bongo ya te binyone ba dimisi yango maloba na ye moko alobite ata moto acholinga ata nzambe ye moko bachola kai na koti a kondimate te bakanga moto po azaka ba fudi ko teni ba boko sala bongo eske za pena pona ye moko soki ya solo te fechi sekedi ali moto ya demokrasia Et c'est ce que tu as dit, tu as dit que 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 tu as dit Jimmy Kitenge bon. Mokonja mboka wa nana no koto ba toke ma prompte bagi yeso kwa tibu konje lo kwa liboso kanga kasho ane. Omnyonso ya molili wana kukanga ya. Yango lelo kukanga ba. Yango hotel lelo. Honorable Jimmy Kitenge na prison ako lia te ako melate famine ba ako mona ete famine e biologique pe politique. Yoka elo kwa pasi. Mobe kolobite moto nyonso akangami ali na ndingisa amona bandeko na ebandeko ba mona. Bakangi moto lokwa monguna comme un ennemi. Bande connaît bazo mona été. Yango wana ba bengi dictateur. Mobe ko lobi so moto akangami bande connaît ba ko mona ye. Ngambo esami bato ba oyi ngambo nango eli liboso na moto abati. Bati ake ko ba kuna te munisko ba kenda. Munisko ba si ba okana kana gouvernement te ba ko kenda. Yosko ali président sénat oyebi yango tote. Ozo ba o ba ko bundela mboka e yali Bakongomani
botika Monisco na kimia banda Monisco aye ele kwa kabila tele lo makasi nto sali poto tombo ya mpinga mabiso Monisco ayaki te potika seko na seko bo mosala ne zara ki anino nora Monisco ayaki asa musana ye ya ko kengela na o nyonso Vodacom Airtel bakoteka unité minute mega esenge ba pesa 1 centime na APTC Vodacom gaga ye moko na sanza moko so bia pesa 1 centime na APTC et ko sala entre 5 et 6 millions de dollars Vodacom gaga ye moko Vodacom gaga ya pamba ona ko ba botu na ba to Vodacom entre 5 et 6 millions de dollars pour na Vodacom ba compagnie na ba linko futa mbongo ate APTC azoti bango mo lunga ya ko sala te ba futa yango po soko bango ba ndio futa mpako wana ya sika ba ko bakisa e pa ina biso Frank Dongo sa pesibino ya no boyogite. Ba bi soki ma promesse amite ba kongomani bango ba osisa likambwana. Ogangote. Frank Dongo ya no mit. Ba kongomani ba osisa likambwana. Ndire yango na tokoke. Okinga? Eh. Toko koma na yango. Glissement. Tango ko yoka moto. Lokola Dongo, moto ya ebi tumba. Oya bunda. Ami tumba mbeka. Anyoko ya ba beta. Alobite ata akabila na kendo kuta nae. Boyoki yango lokwani abi kabila za mieux que tu sais que tango ebi sibino bongo boko banza terini moto lokwa djongo nde kamusiba nde kabila kan ma mission TV le miroir du monde peuple mokonzi bakongomani mbote bisika tuboko landa biso partout na mokili en tout cas mingi mingi na est de la République démocratique du Congo to pesi bino mbote boye malamu une émission na bino alelo réflexion ezali émission eza bongo présenté na ngai Alexi Wechi lelo na yoko luka mwana mboka lisusu honorable Mike Mukebayi na eto solo amongo nga moke na makambo etali ba actualité lelo ndenge to koloba boye Jean-Marc Kabund babenge na bazuzi to ebite est-ce que ndenga ko kenda ko zonga to ko souhaiter ka zonga ndeko Jimmy Kitenge za bongo kino lelo na kati ya aner bande kone ba komona ete famille politique ne ba komona ete to ki ka lié lo côté ke azali vraiment na état mwa malamu te kuna na Goma pe na Beni Bukavu to moni ninge batu ba kufi pe scandale makasi ko sala ma entre Monisco na population est-ce que za incitation la haine o ba ta sala ki est-ce que na mwa na mboka Mike Mukebayi to fongola mwa moke makanis na mwa nga o poto yokani ne kobima mbote honorable mbote mingi ndeko Alex merci beaucoup honorable na opportunité au pesibiso sima tokota mwamba actualité mibale to za nango ya lelo ya mwana mboka Jean-Marc Kabund aussi ya Jimmy Kitenge mangambo koleka na estel de la République na surtout na Beni na Goma ndenge batu bakufi Monisco to ebita abomi pona pression est-ce que makambo bati aloba kinde yango pe sali ke batu ba basilika bongo to ezali ka ral bol ya population makambo esami bato ba oyi ngambo nango eli liboso na moto bati bati ake ko bakuna te Monisco bakenda Monisco basi ba okana kana gouvernement te bakokenda yosko ali president sena oyebi yango tote ozoko ndo bakisa ko pelisa moto basi ba yokani be bando kende malembe malembe yo kende ko bakisa kendo bakisani ya li boso ngambo ya gouvernement yango wana ngambo ya union sake yango wana ya mibale Monusco akomela ki gouvernement no babengi note verbale abito ko mona te batu bana kanda mba mosusu bakoya bakoya te kubuka biko na biso gouvernement atikali ko lengela te pour tabate la Monusco na biloko na atikali ko lengela yango te bakomela ki ye et ali ou babenga lokuta di français irresponsabilité et singela ki te ye gouvernement a tia bampulu chi bisika nyonso pour na kobate la Monusco na bato na ye ngambo na bango mibale yango wana yango na moment tango to tambola ka boke bo na New York ko bali kambo boe bato ba ko ka bino te bo evite bo mboka moko ezanga tina tana mboka na biso nde ba bomi bato Monusco nde ba kongomani ba kufi miko mi bale mo bimba buluchi ka kozo gusa kimya te yali mawa mingi kacho esengeli bato ba ebeli wo Monusco mo ta ko bonde na biso te bato ko kosa bato bana ya Goma ya Bukavu ya Beni Butembo Ituri bakosa bino te Monusco mutabunda bisote
mampinga wana ya MONUSCO et mampinga ya Nations Unies et mampinga ya bamboka ba pesi ba soda wana ba goya pona okufela bino te so le loto zanda kisa mboka moko to lokwa Kenya ayi akata MONUSCO ba kote tumba so ba tuna ba kufi ebele yo ba mboka mamba olinga yo mboka mamba te bonzo se bana biswa ba oyo ba ko bundela Congo ba ba ko tangisa makina ba ngopote Congo kota kimya yali ba FARDC sengeli ko tonga mampinga ya makasi ko bunda kolongo la mbago ambago kolongo yango sengeli to lakisa te mandoki na masasi na biso tokomi ko batela yango malamu to sa mibeko o etalani ko batela mandoki na masasi mobeko to yango eza ya kala o bangai ko sala ya sika na mubuko to tukumi bena jom na mibale 2012 babanda ba 6 tete lelo to e ba ko tonga bandako ya ko bomba mandoki ya ko bomba masasi mokile mona tetoye biko lengela ko batela mandoki mabiso balongo la biso ambago to ye ba ko pesa mampinga misolo mboka ni ezane tumba soko tali mampinga ba pesa mbonga malongate na ko bele lango na bi yali sekerete o ba ko batia bimisi sekere ya mampinga colonel na mampinga na biso afuta ka 226 000 francs congolais 226 000 francs congolais lokwa $113 so ke na mboka moke lokola Rwanda 26 333 km². Bana mbongo bana makoki lokwa biso te et paye na bango colonel na bango ina $476 olongwe pa na bango yawa na braza ya ngambo colonel na bango ali na $799 pene na $800 parce que oko futa moto 200 colonel 226 000 francs comme ben balobi ba matisi bango mikolo otu ba ko matisa bango ba matisa bango na 26 000 francs na moto 26 000 francs. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils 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 ont été combien touche le député national en République du Congo. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train Boni bao bali wana pona ko kengela mbongo pona ko tia pole bango moko ba ko bomba mbongo ba ko zo na kati mbongo ba futa bango mbongo musuku mbona invisible na mbongo ba futa ka ba parlementaire ba to ba pona pole bana mbongo ba futa bango ba bika ngo invisible sous sol le kala masa ma bele mona kati o ka ndem mboka kufi est-ce que banda tango kabila na ba prime wana lit ba invisible est-ce que chapaka mokonza mboka to mokonza bongo mosana ye ezani ya ko ba budget mboka te ego ki ma endeni ndeko ba oba ko bundela mboka e yali ba kongomani botika MONUSCO na kimia banda MONUSCO ye ele kwa kabila tele lo makasi nto sali poto tombo ya mpinga mabiso MONUSCO ayaki te potiga seko na seko. Bon mosala nezala ki anini honorable. MONUSCO ayaki asa mosana ye ya kokengela ba population civile ya kosala te kimia ekota na mboka. O etali etumba yali biso ba toto kobunda yango. Yali MONUSCO te botiko kosa. To bomi mampinga to liko pesa mampinga mboko te mbongo be moibi. Tokomo luka noko oya kangali bota libote kenda libosote noko musuna ni MONUSCO noko musuka kangali bota nani Rwanda lokuta to aba goyi goyi miibi ba ba ka mamboka ba ko boma mboka yango wana mampinga ali makasi te tonti kokosa tango lelo e komika ka noko oya kangali bota kenda libosote e ya Rwanda mubulu ko boma bato oya ali na S ya Congo yali ka Rwanda motosaka soko bandi banda Ituri okiti no Kivu okiti Sud Kivu okiti Tanganyika mobulu yali mobulu yali wana nyo swali Rwanda mutasala ho o bandi na Ituri oya kuna twalia wa mangomba oyo ko bundisa mboka ba bengi ba groupe zame yali kama moko na tukumi ba 122 groupe armé na mboka mobulu 122 groupe armé
na Ituri ali 10, na Nord Kivu ali 40, et Sud Kivu tuku Motoba 60, na Tanganyika bali pene na 10. Pasi ali na Congo yango wana. Pasi ali na Congo yango wana. Ndenge toko swa no bande ko na biso banyamulenge. Kuna minibu basala pe bango bango bana bango ya mandoki. Bazana milice na bango ya auto défense. Babengi tu soko kombo ya kombona ko ngo pasi pe pona ko tu guaneo. Bazana ma mandoki na bango. Ma bato ba ko longwa ba soda ba ko longwa fa de se ba jongi na bango na milice auto défense. Alongwe pa ibo akebo na mandoki. Yango wana communauté internationale ko banga bo yemba mosusu pesi bango ndingisa te ba so mandoki ya minene. Ma ngomba ya mobulu wana ba ko jama ndoki wana. Yango wana likambo ko boma mboka ambango. Mais tant to ko ma kambo wana ndo tsiko lo ba to moni lutundula hein azala ki bongo na o administre fa un trajet pe ya Rwanda ba bis ba zui mo mokano ke ba sanga na lisusu a nouveau pona ko ta kimia na est Rwanda o lobi biso to fingi Rwanda o biso lobi to lobi ke bangonde ba ko boma biso bangonde ba ko sala mabele lo ba yokani lisusu na biso moko pona ko ta lisusu kimia. Et bongo so to na makasi ya kolonge tumbate to kenzani message ya Rwanda ko so. Mais est-ce que Babiloko t'a accusé na Rwanda et Kosila Nelikambo ou t'a accusé na Rwanda que Kosila cette fois Sengali Kosenga Kobenga Bamboko ali makasi baya bakata likambo te Rwanda kote ka sepa na biso te kasina ko ebisa yo mbulu na ese ali ka Rwanda te le lieu comme la Rwanda Rwanda bongo ba def to aussi sa bongo mokoni le comme inoko ya kangali bota Rwanda ba adef kuna ba groupes armés. Aussi ça on connaît les lots au bébé la Rwanda et tout bana M23 bandia sans amour comme il balao bongo sans amour tout bas collègue sans adjomi mobi mon équipe mobile à guinée et c'était M23 à la guerre à la quitter mobile à guinée et c'est et que bandali colo tenace et sengeli mampinga mabiso massa mon sala et sengeli ma service de renseignement batsa mon sala. Batiko bako sa ya kolanda ka biso ba politisye bako lekisa ngonga. Ngongo esengi ba pesa na musala ya koeba munguna yali wapi yango bango ngonga bako lekisa ya kolanda ka bato. Te servi de la sema vandi boy. Kaka baluka mayele ndeni tokozwa jimiki tenge. Tokozwa yi wapi atamola ka wapi. Ah balobi na CCTV te ye wana ako kenda kuna pona kokendo bana emission. Tinda bato. Makasi wana ngonga bole kisawana na moto ya zali na ya ta munguna te yango wane zo sa te boku ka misale o ya malonga te ye ali mwana mboka soko alo bima lo batolo batondi matabai mababe yali musala ne tondi matabai mababe yali musala ne dele lo bakangi bazuze balite bakangi ndandingi bakangi yo wa prendre nouvelle ngo boni ndeko sali ngai pasi na motema wa sakante na tali fe Tshisekedi na moyo kwa na tikala koyeba ete o fe to Tshisekedi to ebaka na tamwe tumba ye ute ah vraiment différent te nde ko langai bakambi na Congo na bisho ba na lokuto mo moto ko la sebo tenga na liboy mais noble est-ce que ya yebi mbala ya komi na bokondi pona ba video na ya koloba eke aloba ki eke en tout cas moto to ko pe sa vie contraire to ko pe sa opinion na bimisi yango maloba na ye moko alobite. Ata moto acholingai ata nzambe emo ba cholaka ye na kotika kondimate te bakanga moto po ezaka ba fudi wa te ni ba bosala bo est-ce que za pena pona ye moko soki ya solo te fechi sekedi ali moto ya demokrasia et sengai ta lo baba ba oko kanga bato na kombo na ngai nga na ibi yango te alo bakali lo babon très bien alo bika gabi na yoki boko kanga bato na kombo na ngai. Ngai na tindi moto kanga moto na komuna ngati bato na baso makoka soni bakozonga si soko alobi yango ka ndenga lobaki wana abina zonga lima lobalanga yo boko sala wana na hebi yango te eza ko boma demokrasia bato na bakozonga si soki ngai ndiko ngai avant di nien babi na kota li français ki ne di mon consent avant di nien ko lobate eliko bate makambo ya mama tango toko bate mboka mobeko etat de droit mboka mobeko yali kozwa mibeko ya kala o ya mabe kolongola kotia mibeko asika mibeko o ya kala o IDPS enyo sake ba kokuta yo so yo kibalo ba mona ba ote mon boke bo to kolongola mo be so yo ki atana mono ko ya pambo yo kaka o so yo kibako banga tana mono lokwa mo etumbo babi mbeba o ba komina na code penal babi offense au chef d'état na demokrasia ya gata yo so yo ki mokonja mboka
Honorable Jimmy qui est en prison, a collé à terre, a famille, a été famille biologique, a été politique. Il a été un ennemi. Et sengeli botika bande koné ba mona ye na ko ke pa na bi ba pandi sango te telelo alete telelo bande koné ba moni et ali pasi na motema te makambo mutindo ya boye e ya ko sala manamu oyo to tambola ki nene tumba o to zaki nelo boko na loboko to bito ko bongo ya Congo a djibo kondi makambo mutindo boye ko sama e ali pasi mingi est-ce que a changé pena na ndenge boye bila kaina te ingo bate moto bomba ki wazaki so o ezaki ya na kati na ye a dormi bimisi si ka moto bimisi eloko ya laki a d'accord o kingai a bomba ki wazaki na kati na ye e ko bima sika a yango wana e ali mawa po na Congo mawa kasi tokolela te po ali tumba tokotelema te Congo ko bongwana bato bako bongwa na Congo Très bien. Merci beaucoup, honorable. Le long de Tokolo Bazouzi, Babengi Jamakabondo. Le loi qu'on kenda ko répondre. D'abord, na makambo Babengi le bakolo ba kafini moko diambo kalu makamba lokuta ebele et que le loi qu'on kenda ko répondre. To ebita kozonga to kozonga te. Yo nangambo na yo. Tango bato mosuba ako makambo ebina monoko jamaka kabundu ako batete bako kosa oya akina bango na kati ya libota mwana ya ndako ye wana bimisi yango yo yo kibaya bayano liepo mabate ya kosi
Soki ako zonga, soki to ako zonga te, nga na ebite, na li nakati ya motema ya bazuze te. Kasi, nga eloko na ebite, bakangi ye na nzela ya lukuta. Po, esika afini mokonjamboka na luki yango, na moni yango te. Mabima ambo wa centaine de millions e kenda nga bate. Alobite mbongo e bungaka. Alobite mbongo eko bimana mboka. Ba paradis fisco. Mbongo eko kende. Esika jamaka alaki ya bokonji. Ako eko gulubwa makamba bongo soki ya monaki yango te. Et si il y a un monde qui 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 na Union so Vodacom Airtel bakoteka unité minute mega esengé ba pesa 1 centime na APTC Vodacom gaga ye moko na sanza moko so bia pesa 1 centime na APTC et ko sala entre 5 et 6 millions de dollars Vodacom gaga ye moko Vodacom kaka ya pamba ona ko ba botu na ba to Vodacom entre 5 et 6 millions de dollars pour na Vodacom ba compagnie na ba ni ko futa mbongo ate APT sa zoti ya bango molunga ya kusate ba futa yango. Po soko bango bando futa mpako wana ya sika. Bago matisa. Bago bagisa epa inabiso. Wana uzongi inabiso. Wana sika. Tango batu wakolo babo okangeni. Wana ya mwibite. Wana ya mwibite. Vodacom ka pour un mois. So babi Vodacom apesa un centime c'est entre 5 et 6 millions de dollars. Na mwobu mwoko esa abouni. Sala yango multiplié par 12. 60 millions de dollars. Wana ya Vodacom ye mwoko. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. C'est ça. Oh, Babi, il y a des rémunérations. Il faut que tu aies 60 millions de dollars. Pourquoi tu as un Vodacom? Sauf si tu es Orange, tu es Airtel, tu es Africel. Tu as 150 millions de dollars. Je ne sais pas. Parce que tu as un peu de temps dans le monde. Tant que je suis là, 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 je suis ba kongomani ba alina yo. Oh lobby, o lobby pour na ba kongomani. Millions na millions ya ba kongomani ba alina ye na sima na o lobby. A kangoli biso, Jean-Marc Kabunda a kangoli Congo. Aye koloba, oh bato ba ku ko kenda nango na CCC, a lobby yango na mongongo ni ko. Po te mabe, ba tele ko confirmer makambo bato ba lo. Mabe ba tele melaka yango. Mabe ba pa melaka yango. So ba ba kabuni soko moni ndoki belela jamaa ka beleli ndoki okinga yango se bango pasi abeleli ndoki na moyi ndoki yeyo botala ye biloko asali ye o angoli na libumuna ye yango wale se bango pasi bokunja moyipi ya kanyaka okinga Sigo honorable ko kan makambo Jean-Marc Kabunda en tout cas bato bako mitu nebele to moni pe matata pono ye pe procès to moni pe Moïse Katumbi avant makambo babimisela ke makambo ba de père et de mère tout ça bato tout bako se prononcer pour na 2023 apparemment bako zo mo likambo kote wana est-ce que vous allez jouer politique ah wa tozo kenda nzela ya un père tata bo moko libo tabo moko okonji bo moko yango nja toke si on a battu, il y a un candidat président. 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 Il y a
nyonso sala o elingi sala o elingi soko ali na nyonso sakrete ay komekatende bako bambelo ya kukuta ba mola boloko excusez sous forme de dictature te voilà yango na ebi su ali dictature to ali na kata dictature biso bundé tumba to ebi kotala ndeko ola lola mukabo bakangi ka babengi sikabu ola la mukabo balokoti nani Jimmy kitenge ya kolokota na balabala lokola njinji ikombo na yango dictature kombo nango mosusu ya ite kombo nango be moko nous sommes en pleine dictature dictature pe ya makasi ya osakanati yede dictature yango wana na kobela bakongomani totalement et si kanyonso kongomani odwami ozo lela pona mbongwana ya mboka tellement pe tumba awezaka kobande mobumo koya tango tokoma pele ma ponomi o bakosala ko ndima yango te tango tokoma pele ma ponomi ya matata yango wana singe ko te mandele Telemani kongomani esika notozwa mibana poto ba kongomani ya kati ya mboka Telemani esika boali pona mbongwana ya Kongo. Très bien. On va trop mon kokina pena suka to sili si presque mais esko élection eza kalaming été ningo kolbo ma ponomi awa mais to komona eloko moko te honorable. Est-ce que ma ponomi kozala bongo soki eza te bongo ndima glissement? Nani oyo Frank Diongo sa pesibino ya no boyokite? Babi soki ma ponomi sa mité ba kongomani bango ba aussi sa likambwana. Ogangode. Fago dongo ya noniti. Ba kongomani ba kosisa ni kambwa. Ndira yango na tokoke. Okinga? Eh. Yango wana okoyoka mbala nyonso mbela na ngai na kabila na Fayulu na matata na katumbi tetoyeba kopusana. Tozala lingomba po tepesa biso makasi ya kukanga nzela bato balekati. Yango moni na sese mosale kosama pote tokoma ali ngomba wana tokukoma na yango yango nde moto kobigisa Kongo bokosangana bino tu pona sengeli pona kosanga sengeli kosangana na sese mosale kosalama tokukoma na yango bakongoma ba mona yango ngongo yali nano yali obabengaka marathon yali course de vitesse te 100 mètres que nango malembe toko koma na yango okinga inde ko nanga toko koma na yango glissement tango ko yoka moto lokola diongo moto a ebi tumba oya bunda ami tumba mbeka anyoko ya babeta alobite ata kabila na kendo kuta nae boyoki yango lokwani abi kabila za mieux que tu sais que tango a ebi sibino bongo boko banza terini moto lokwa diongo nde kamusi ba kabila kangaka e même boye baka esika to sito komi okinga Boye baka esika to sito ko. Mais est-ce que ya solo kabila za moins mal que mo que na kokota na wala nyoso te. Na kokota nyoso na nyoso wana te o eleke leka. Nga na li wana te pona kokisa kabila na Félix. Te. Nga ina moni te na mibumi na Félix asaye lokwa malonga pola mboka te. Bango ya ga kabila ya se mibuzo me yo banda mibumi ni yebise bise yo sai. Na o etali mboka mibeko na o etali kolia komela kela chabana. Babina bino yango yo Bosali kelasi ya ofele. Kelasi ya ofele bana batondi meke. Na kati ba kelasi ba kwesu otangate. Elo konya malongo. Bana bakomye be na kelasi kasi maele yokota na mutote. Mosani bosai. Yebisangai. So ba yebisi bino mabe. Ba yebisi bino mabe. Mbongo ya kusaka nango ya kosala sepelasi yali. Oh ya kutunga bete realite. Bokondi ya sepelasi na sepelasi. Bokondi ya wenge muzika. Bokonja wenge muzika peda wenge muzika. Bazaye ko le la banda kale, baye ko za bokonja baye ko kundola bisengwa bango nyonso akale basaka tena bolenge. Baye ko sanga botata mawa. Mawa. Biloko bato sala na mibutu mibale ya bomoy. Mibutu mibale na mitano baye sanga ya kimokolo. Bokonja sepelas bokonja wenge muzika. Bokonja sepelas. Sepelas. Tu mon beji babeti ya lo bitan bakonti wa ki wabengi sa ji babeta. Ah wana babengi si ya beta. Ya tali ka bang. Wana na moni mabete. Babengi si ya beta, babengi sa ye. Pe ba pandi sa maka mo musu bo ko na tangi mo pandi sa mutu abo benga ke nani wa beti sa ki ndule Abu Dhabi. Nani Amadou Dhabi.
Comment on peut mentir aux Congolais comme ça? Lui va faire une banque une institution de microfinance pour les femmes de Mitterrand. Il va commencer par où? Les femmes de Mitterrand ont quel revenu? Pour banque, il peut appeler sa moutou Nyongo. Et c'est moutou, il n'y a pas d'année, il n'y a pas banque. Il y a un peu de temps. Il y a un organisé concert à mon nez. Tu as le coup. Les journalistes, je l'ai ça. Les femmes, les veuves là. Vous d'abord, combien 34 000 francs. Il y a un 34 000 francs au sein des banques. Il y a un banque. Il y a un peu de temps. Tu as le coup. Je ne sais pas si je suis un peu de Abu Dhabi, je suis un peu de temps. Amadou Diaby. Tandis que tu as un Congolais, yo tato yo keba ko sa ba Congolais boté. Comment un étranger vient se moquer de Congolais comme ça? Et les joueurs congolais, ba komi yango. Toi, tu vas créer une institution de microfinance pour des épouses militaires, les veuves militaires là, qui ont 34 000 francs par mois. Ça monte ba monsou ba foudité. Yango yo banque yango yo ko pesa ba ngonyo ba zongi sur on ani. Oh, pour battre la mapa. Yo def sa ba to mbongo pour monter la mapa. Mapa elle est ko lire moko na moko. Mon tante a ma parlé à Soka, elle a béli. Mon maman a parlé à l'hôpital à Poi. Hein? Fio canon du camp. Tandé, ma congomani, ma comment qu'on cause sa vie son abatto. Ma que tu as vu son motoyer, à Soukane, ma camboné à Mindou l'été. Elle y est, voilà, quoi, Sabasia, ma soda, ma couffée à Mibali, t'es un conseil à la bino banque. Si ma sanda motoba, mon pandissa, mon mot à tout naïa en goté. Et le kin à yango. Ou cause à ma congomani, cabodon, mbokalou, puta. Bokondi ya lokuta bakambi ya lokuta ba ba ko ya ba pa ya ba yawa ba ko tina lokuta wana ko nyoko ya ba kongomani heli mawa na ko sala banki mais au moins il a fait ce chèque à $50,000 dans la femme militaire ba ko sima lobana bango ba lobaki pour la fois passé lobaki lokuta ba ko pesa tim ba pesi pour na ba basi ya ba ya ba soldat Mbongo pesi bango chèque à $50,000. Mbongo ngo liboso ba banque ko kenda pa ba fa de ce ba ko me pa ba sa ba soda. Ba changer méthode. Ya liboso yango. Bango ba pesi $50,000 et bongo ya Abu Dhabi. Mbongo ba pesi ye $582,000 ya yop. Adjonge se libo ba pesa ki yete. Mi ba du ba pesi ba ke ba kabo. Po bango ba sanga po ba luka keska obisa mbongo bu matin. Po ba ndoke ndoka bwana ba. Mi ba du ba pesi ye ba ke ba kaboli ye pa zu nzambo ako pesa ba bula mongo na biso mongo nda pesi ba sia ba soda yo to bo 582,000 dollars o ba pesa ki as ok ska yanga ni yango mi yibi ba kaboli mbongo na bango ali ba ele 40 volets ba kaboli mbongo ya poto kosa ba kongomani ba mona tetaba to malamo okingai yango na ba salite. Donc, il y a un peu de temps. Vous voyez? Merci, honorable. Tu comme venu dans la émission de Abisso. Mais question. Je suis venu à la maison. Je suis venu à Congo maison. Je suis venu à la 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 maison. Je après ça, ben d'abord, si on a pas passé à l'île, on a pas yé comme un massacre. Dans mon temps, il m'a dit bon, on a d'abord la bataille. Honorable pour tout style, sa question sous car tout le monde à Congo Mani Balobé Zamabé. Projet à ministère hydrocarbure, à zone pétrolière, on a bako le babako le babako d'a exploité Sikawana. Ou Balobé et Kati Sikino qui n'a kati tout ça. Est-ce qu'il y a des projets moins bien? N'a pas un bassin, on a un gognon sauté. C'est un dossier très technique. Là, on a côté na Bozindo et c'est na tena côté na Bozindo na yeba pour ba ici yo et si gagnons sur pétrole za kabatimbola te pétrole koza ba yeba tali ba monité mbongo ba côté koza ebele pétrole yemo ke batiki pe et ngo ba teke et si gagnons sur pétrole ya iba timbola kayo nde sengeli ko côté na Bozindo pour na koyeba soko ya solo yali soko yali et yali ebele pour te ça te ba paya ba ya na mbongo na bango po musala wana ya ko banana nu ko tala pétrole ya na katisima ko tia ba machine po ka kombisa e senga mbongo ebele pe mibu ebele soko ya malonga te ngi mimo pe bati
On a du gaz et du pétrole, on s'en fout. Ça signifie quoi? Qu'est-ce que ça veut dire à nos enfants? C'est ça. C'est quoi, on Thomas, hein, Avandi, ministre Avandi, Yazo Seka. On a du gaz et du pétrole, on s'en fout. 10 000 dollars, qu'est-ce que ça veut dire? Ah, bon, quoi, congoué. 10 000. 10 000, boyé. Pourquoi, Babi, on a du gaz et du pétrole, on s'en fout. On a du gaz et du pétrole, on s'en fout. On rigole au banni. C'est quand on y est, mon conjoint n'est pas à Vandi. Alors qu'il y a un peu de sang, on a du gaz et du pétrole, on s'en fout. T'as la nana ici, tu m'as commis. Regarde-moi ça. Azo, yo, que l'engi, à la nana, baba, on a du gaz et du pétrole, on s'en fout. Réalité, Annie. Pour nous, 10 000 dollars. 10 000, mon cher ami Alex. 10 000. C'est beaucoup. 10 000. C'est vraiment beaucoup. Mais d'ailleurs, foutre à colonel. 113 dollars. Faut calculer salaire colonel. On a banda kotanga basanza. Basanza mibu boni po kokisa. Voilà. Ye mtoma ya mboka sana ngo ana libenga. Il a ça ici dans sa poche. Po na kokaba. Po colonel ya mpinga kokisa mbongo wana esenga sa musa ata mibu mwambe. Wita. Nda kokisi mbongo wana. Mwa blolo bela ka population. Okokyo lo batte na likambo katolika ya kolela chaque jour pona ba terrain no bazui. Te wane kokenda te. Et aucun daté. Mais ton moni John Nyakeru, oh, Ambongo a autant à combo na ya sili qui a bissé Ambongo a tant à sou combo na été. Mais balobi qui a zalipé. Ah, ya go bangi sambongo, botika yekuna. Tcha! Ambongo a banga bato, a banga nzambe te a go banga moto autant à combo na. Botika yeba bilo kwa basi bate kombo bato ba yekwa bato autant à combo na. Tika bango, bokonya mango kosila. Tika bango na bina yo. Oh! Bisou de suite moni mingi, tu bandi tumbo bande le komo boutou. Musée. Kabila. Kabila. Tout ce que tu as dit, c'est que tu as dit que tu as dit Kabila tu as dit que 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 alina boye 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 tu as dit que po et tu m'as habitué à la catégorie quoi basi bakangisima ozonga souci mato ozonga api po elle tumba po na mboko ozonga so ozonga ok okene balé ojindi to kende libuso to kolonga na lobine o lelo to kolonga na ebisi bango et kosi la kalamini te ma peko batie boy ma poleta et kokita bon foa boko ozonga loko angai moto pamba na la kibino et kalamini te. Très bien. Chalamina ebisi bango bako zonga Congo o etumbo to bunda moto akoya ku bangisa biso ali lisu te. Bato bakufi makila etangi bongo biso to zonga sima tina kasi tina skaska skatina ya bato bakufa gani. Toke dali boso. Très bien. Très bien. Merci beaucoup mon amboka honorable Mike Mukebai. Merci beaucoup en tout cas. Ba kongomani merci nabino ba obolandi biso. Ndenge boko ka partager ba lien boko kata ba émission boko partager et ko sala très bien. En tout cas ne nabara c'est une façon de nous soutenir. Aimer et partager et za mon amboka to silisi liloba pona bande quoi. Est na makambo ko le kakuna entre bango na mon. Na ko benga bango na kimia. Pe ko yebisa bango. Ba tala monisco te. Batala gouvernement. Et tout ma moto aussi sango ya gouvernement. Monisco akokenda. Et bon soit que ici mana yango. Gouvernement za makokia aussi c'est tout. Batia gouvernement na oya ko kambamboka moto. Musale ko sa mala moté. Kanya ke leki, moi bieleki, mampinga ali mala moté. Mpulu chéri mala moté. Yango wana kimie koya te. Batia bango moto. Bakosi bango. Batindi bango et pa noko oya oya kangali bota. Bakosi bango bazongela kolo makambo. Okingai? Batika noko oya bakosi ya makambo noko te. Yali noko te. Tata ye moko abumili bota. Tata ye moko ali na pasi ba na moté maté. Okingai? Yango wana mbelangai. Merci beaucoup, honorable.
Ce qui est peli, merci na Voldingi Tuka derrière la caméra. Pour na mokola lelo, Tosuki Awa, au revoir. Ma mission TV, le miroir du monde.